Alors, abonnez-vous massivement et surtout n'oubliez pas de décrocher la cloche de notification pour ne rater aucun de nos programmes. RK Pro TV. Au commencement était la parole, et la parole est Christ. Radio Parole Vie, la radio qui donne la vie à travers la parole. Mbote shalom bien-aimés dans le Seigneur, Mbote chers papa et maman, chers frères et sœurs, chers auditeurs et auditrices de la Radio Parole Vie, la RPV. Vous qui êtes partout à travers le monde entier, vous qui aimez cette Radio Parole Vie, vous qui la soutenez, vous qui priez pour cette radio, soyez bénis où que vous soyez. Merci bien-aimés dans le Seigneur. C'est bien moi votre humble frère, le frère Herbie, héritier Bissiamou, moi natatananga les révérends, évangéliste Jean-Paul Mata, pasteur de la foi. Nazane son côté abino sango malam na bututo penaton walelo comme un prédicateur de la bonne nouvelle. Merci bandeko obo comme pasteur tout évangéliste. Vous amate à Radio Parole Vie, vous partagez kanaba ami, na ba connaissance topé na ba relation. Merci vous amis partout à travers le monde entier. Kola salabino ngolu pe bolam akani sabino na souci boza nango yali loba. Bien-aimé, nzamba zolo bana bien-aimé de le Seigneur qui liloba na nzambe otoyo kalelo mukolo tokozaka na posa nango me ba kozana posa nango bakozwa ngo te nzamba kotinda carence au tinda nzala ya liloba nzamba kotinda nzala liloba. Merci ndeko nanga olinga liloba na nzambe, vous qui aimez la parole de Dieu. Jérémie lobiango bien-aimé, dans chapitre 15 verset 16, je recueillis tes paroles et je les ai dévorées, et tes paroles ont fait la joie et l'allégresse de mon cœur. Bien-aimé, le bananzambe nde esalaka esengo na mutema mutu. Ezana batobele bakanta bakozwe esengo mukolo bakubala. Babala mesengo e yate na mutema. Ezana batobele kanisa et dans un esengo te pono na botité. Tono bota de non esengo. Le bana mibale misatu mine mitano. Bien-aimé dans le Seigneur, tant sous motoba, m'ont réalisé et sengozate. Vous soyez quand ça a osé sengom kolozana poto, kolozana France, kolozana bien-aimé dans le Seigneur, États-Unis, kolozana Allemagne, achema kolon Allemagne, achema kolon Europe, en Amérique, mais ont réalisé. A comme kutu muta parce que les kanenga zalaki en Afrique. Bien-aimé dans le Seigneur, eza poto tem te pesa question na mutema mutu. Eza mbongo te ni libala, ni moana, ni quoi que ce soit. Bien-aimé, c'est Dieu. Yesu Massia à Nazareth, voilà pourquoi le dit je vous donne ma paix, je vous donne ma paix. Abina pesi bino kimia nanga, yem ta pesa ka kimia. Biloko o nzamba sali, bien aimé, ukoko sunga na moi temps, mais ngoto ko pesa une paix définitive. Ngoto pesa kimia. Zamba tobele ana mbongo, mais santé so tungisa. Zamba tobele ana ba avion, mais santé so tungisa. Zamba tobele, bien aimé. Akenda bamboka nyonso akenda ka partout, bien aimé. Mais ane loko moko o etam selongo la kesengo. Merci chers auditeurs et auditrices de la Radio Parole Vie, te sambeli. Seigneur, te pèse merci. Yesu Massia Nazareth. Tata to simbi sitango na salobo kona ngolo. Ko Yesu Massia Nazareth, il est écrit, c'est poussé par l'Esprit de Dieu que les hommes ont parlé de la part du Seigneur. Ko na lobate na nzela na ngamoko. Mena loba na pari ya nzambe. Tata parce que na mangolo na yebisa peuple ote. O bakati pongso ezaki ponanga. Ba mama o banga bakata pongite. Sozaki ponanga ba papa ya mikolo o tata ba sali na yon kolo ya basi na mibali kolo na bilenge na ba mikolo tata banga bakata pongite pona ba yokanga herbi parce nani lo no pia bango ten kolo mais le kola yo o telemisinga o chelo ko kati nanga pona transmettre yango no bakati pongi kolo tika pongi bandeko bakati efuta bango tika liloba ya butu to pe atongwa lelo Yesu Massia Nazareth emi ma lumière na mulili ya bomo ya batu na kombo na Yesu Massia Nazareth nde kolo to sambeli petolobi amen. Merci bien-aimé dans le Seigneur, tika ngolu bolingo pe bolam ya Christ et bana ko bila bino. Bien-aimé Mali Kambozali, ne crains pas. Bien-aimé, car tu ne finiras pas cette année dans la détresse. Yaya, mon frère, ma soeur, kobanga lokote. Pambate okosilisa ane ote na kolela osilisa ane ote na passe na zo rappelongo tango nyonso mon frère ma soeur osilisa ane ote na ba souci osilisa ngote na ba inquiétude osilisa ngote na ba miom osilisa ngote na mikakatano osilisa ngote na ba asthme osilisa ngote na ba problème wana mon frère ma soeur osilisa ngopete maboko pamba osilisa ngote na ba sango ya mabe osilisa ngote mon frère ma soeur na pasi na mawa tope
bien-aimé dans le Seigneur na kozanga aussi lisango bongote. Pourquoi? Parce que zana nzambe osoko beleli na tango pasi akoyanula. Abi invoque moi je te répondrai, je t'annoncerai les choses cachées que tu ne connais pas. Mon frère, ma soeur, il y a des choses où tu as ignorer. Et ça la réalité où yonanga bien-aimé dans le Seigneur, tu as ignorer aux senga mon frère, ma soeur, tout élément de manière que tobi kangolo tobi kapé bolamu ya Christ katikata bomo na biso bien-aimé na sepeli na pensée monsieur na nzambe na komba Jérémie lobini bien-aimé na lamentation de Jérémie chapitre 1er na verset 20. Jérémie lobiboué Éternel, regarde ma détresse. Abi Yahweh, tala pasi nanga. Yahweh, tala mawananga. Yahweh, mona souci nanga. Bien-aimé dans le Seigneur, c'est possible dans le sambo lelo, c'est possible dans enseignement lelo, nzamba tala yo. C'est possible dans enseignement lelo, nzamba mona pasi na yo, amona souci na yo, amona malheur na yo, amona mikakatano, ozo sala yo mon frère ma soeur, c'est possible. Bien-aimé dans le Seigneur, car ce qui est impossible aux hommes, cela est possible à Dieu. Cela est possible à Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé dans le Seigneur, c'est possible, mon frère, ma soeur. Nzambe atala pasi na yo, Nzambe atala mikakatano na yo. Ah, Jérémie lobi, Jérémie zaki na détresse. Tom sou mon frère, ma soeur, ozo kanisa eloko wana we kangami yo, détresse wana ebandi na yo. Ebandi na yo te mon frère, ebandi na yo te ma soeur. Bien-aimé dans le Seigneur, ebanda kala. Jérémie lobi awa, abi éternel, regarde ma détresse. Abi mes entrailles bouillonnent. Abi mitiopo nanga kati nanga izotoka. Kati nanga izotoka. Abi mon cœur est bouleversé. Bien-aimé, quand est-ce que le cœur est bouleversé? Motema mutezaka bouleversé. Bien-aimé, tango zuba choc. Tango zuba problème. Tango zumi kakatano. Tango zana ba souci. Tango zana ba inquiétude. Yango ko mema bouleversement. Ya cœur. Yango bien-aimé dans le Seigneur et comme un bouleversement, il y a cœur. Yango ko sala que bien-aimé dans le Seigneur, motema mutu ezala bouleversé. Abaki salobini. Abi mon cœur est bouleversé au-dedans de moi. Abi car j'ai été rebelle. Abi car j'ai été rebelle. Abi nazalaki motomboki. Liboso na yo, nazalaki motomboki. Abi pambati nazalaki motomboki. Na tomboki la ki maloba na yo, na tomboki la ki makomi na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, tout ça n'a poussé à secours, il y a Christ. La Bible dit, il est le secours qui ne manque jamais dans la détresse. Maman, tombe sous détresse na yo, et ça détresse ya kolela. Tombe sous détresse na yo, et ça détresse ya chômage. Tombe sous détresse na yo, et ça détresse ya mikakatano, ya humiliation, ya maladie, ya limitation. Oui. Bien-aimé dans le Seigneur, que cause à la détresse, mais la Bible dit notre Dieu est le secours. Azali sungi, o ezanga kate, natango ya pasi. Na biso mon frère ma soeur, belela Christ, senga secours epai na ye. Ye moko lobi, boya epai nanga, bino biso ba ebozana mikumba pe bolembi, no pesa bino bopemi. Pourquoi otika na mikumba no yomoko? Pourquoi yaya okwa ko gérer mikumba na ote? Okwa ko gérer mikakatano na ote? Okwa ko gérer ma problème na ote mon frère ma soeur? Pekolela et au sa solution. Bien-aimé, na texte de base nabiso, l'évangile à Luc chapitre 7, comme verset 11. Bien-aimé dans le Seigneur, et pas tout tanga ki batali sibiso li solo, ya moi simoko, ya veuve. Moi simoko ya veuve. Veuve c'est qui? Veuve azamuto bien-aimé dans le Seigneur, on a bon moto boy, ba ambition eza okufa. Ta mususu. Ba projet, ta mususu eza okufa. Ba sentiment tom sueza kokufa. Bien-aimé dans le Seigneur, pourquoi? Parce qu'azangi muto défendre, azangi muto partager ne ba sentiments, azangi muto partager ne ba ambition, azangi muto partager ne ba rêve. Bien-aimé dans le Seigneur, mutu pas comme ma veuve, maman pas comme ma veuve, c'est qu'il y a banda qui vient avec veuvage te, abanda qui on a na mubali pene na ye, mais mubala azate. Mon frère ma sœur loko so betela tolololo, et ko kipe ko longa na maboko no maman atikali veuve, atikali na mwana. Abi mwana oyo aza richesse nanga, mwana oyo aza héritage nanga, mwana oyo aza héritier nanga, mwana oyo aza consolation nanga, mwana oyo aza sengo nangai. Mais bien aimé dans le Seigneur, liwa et peut botte la maman oyo mwana, et peut botte la maman oyo sengo. Mon frère ma soeur, ezana bato belé, bana bien aimé dans le Seigneur, bazana posa ba botolo ya mutuya osimi na loboko. Ezana bato belé bana posa ba botolo kimia, ba botolo esengo, ba botolo musala, ba botolo mon frère ma soeur, guérison ozana ngo posa. Bana posa babotolo yango. Bien-aimé, mama oyo azaki veuve, tebi rebisi biso teke mwana belaki, sope mwana belaki, sope zalaki ndengeni makome lobi akufeli mwana. Mwana tango akufi,
bien-aimé ata baleli bazwi mwana batye na cercueil po bakende kokunda eza na bato ebele pendant ke na ote ya sengo malamu bazwa esengo na ye batye yango na kati ya cercueil po bakende kokunda bazwa sante ya ye batye na kati ya cercueil po bakende kokunda bazwa maternité na ye batye na kati ya cercueil po bakende kokunda bazwa libala na ye batye na kati ya cercueil po bakende kokunda mon frère ma soeur to mosu eloko lukaka ya na kati ya cercueil to mosu mukando lukaka ya na kati ya cercueil ndeko to mosu oza na étranger wana mboka mopaya oza na yebi te komboni na mboka epai ozwami bien-aimé to mosu bazwa mukanda na yo batye na kati ya cercueil to mosu bazwa permis de conduire na yo batye na kati ya cercueil do mosu to mosu osamba na biso na intérieur ya mboka mon frère ma soeur na to mosu na mboka ba province ya mboka na biso ya Congo to pe ya mboka Brazzaville to pe ya Angola to pe ya Cameroun bandeko bosamba na biso partout à travers le monde entier mon frère ma soeur to mosu osamba na biso na province mon frère bazwa eloko moko ekosala esengo na yo bazwa eloko moko eko faire avancer yo bazwango batya na kati ya cercueil bien-aimé dans le Seigneur décision ezwami baki kokunda mon frère ma soeur nazoyebisa yo papa nazoyebisa mama lokola mwana moto ondima yo ba okundo te mon frère yo ba okundo te ma soeur yo ba okundo te yaya ba okunda ba rêve na ote ba okunda santé na ote ba okunda vie na ote ba okunda libala na ote ba okunda fiançailles na ote ba okunda santé na ote ba okunda ote mon frère ba okunda ote ma soeur bazwi baliba ke kokunda na bonga mpa ke kokunda vie na yo baba ke kokunda mwana mama oyo azaki tellement consolable batu ba memi cercueil po ba ke kokunda pendant que ba tomboli cercueil mutu moko pe lombe o tozote yo Yesu Masia Nazareth azokota na kata famille na yo azokota na quartier na bino na quartier batu ba balaka te batu ba sombaka te batu ba tekaka te batu ba bongaka te na quartier wana lelo Christ azoleka lelo Christ azokota aoleka na nzela na yo papa aoleka na nzela na yo mama makomelo be pa ya lekaka atikaka bilembo e pa ya zali eyebanaka bipa ya lekaka bilembo tikalaka nazo biso mon frère ma soeur présence ya Christ eko changer ba données présence ya Christ eko changer makambo présence ya Christ eko changer ba réalité nazo bisa yo mon frère ma soeur nazo te aloko la prédicateur ya bonne nouvelle nazo bisa batu nyonso te nazo bisa bandeko nanga basi pe mibala kondima o bazoza foi na bango nazo chakati na Yesu Masia Nazareth bien-aimé. Écoutez la pensée de Dieu. Bien-aimé baoke kokunda nini ya yo. Mon frère ma soeur, obisoke loko no bakundi, c'est fini. Otika na maboko pamba. Maman baoke kokunda mwana. Maman oyo azaki tellement inconsolable. Azolela Christ aye. Christ tango aye. La Bible dit atali maman oyo ayebisiye ne pleure pas. Abisie kolela te. Okosilisa anote na détresse. Kolela te. Olela sumba la mibalete. Na jebisa mwasi moko ozolela. Na jebisa papa moko ozolela. Na jebisa sœur moko ozolela po mobala bwakisi yo mobala benga ko lisute bosaki ba projet bosaki tomsu na mboka moko songolo a voyager abi na ko bengisa yo so makambe fandi na bengiso tomsu a bloka yo a bloko na réseaux sociaux a bloko na appel direct a bloka yo lelo zolela mon frère ozolela ma sœur Christ tanga pusani ebisi mama oyo abi kolela te ngape Yesu Masia Nazareth atininga na buta lelo na ebiso mon frère atinga na buta lelo na ebiso ma sœur kolela te yaya kolela te papa kolela te Yesu Masia Nazareth si aye kolela te mon frère kolela te ezana nzambo asekisaka bato alinga sekiso mama alinga sekiso papa ezana nzambe moko bongolaka kolela bato komaka sengo kolela bato ekomaka koseka alinga sekisa famille moko welela tango mulai alinga sekisa mwasi moko welela tango mulai alinga sekisa frère moko welela tango mulai alinga sekiso yaya alinga sekisa yo abongola kolela ekomaka koseka tango akoti abisi mwasi oyo accompagne que mwasi yo inconsolable abi femme abi mwasi kolela te abi ne pleure pas na sima koloba maloba oyo Christ a comprendre que senga mama oyo ezana kata cercueil libala mama oyo ezana kata cercueil esonga papa oyo ezana kata cercueil musala papa oyo ezana kata cercueil Christ aye asimbi cercueil Christ alinga toucher problème a mutu moko alinga simba problème a mutu moko alinga simba soni a mutu moko alinga simba kolela mutu moko alinga simba humiliation mutu moko so yo mutu na zolo bela Christ azo simba situation na yo azo simba problème na yo azo simba liko ezo tungisa yo alinga simba yango Christ asimbi cercueil tango asimbi cercueil la Bible dit ceux qui portaient le cercueil s'arrêta bato maki cercueil batelemaki na zo biso mutu alinga ke kokunda yo azo telema siko mutu alinga ke kokunda yo azo telema akiko kokunda lisusu te bato maki cercueil po ke kokunda batelemaki mon frère ma soeur nana zo
ki mokana ke kokunda yo. Christ tango simbi cercueil bato bateleme babi muto alinga sala nini babi mwana mbala alinga sala nini nzoka Christ aki pozong se sengo na mutema mama oyo ay pozong se sengo na mutema mwasi moko oteka ndeti mutateka kate osala kandeti mutasala kate wana étranger me makambe simba kate Christ alinga zongi se sengo Christ tango simbi cercueil na simbi cercueil bato maki cercueil batelemi Christ agangi abi jeune homme je te l'ai dit lève-toi Christ a pesi ordre abi lenge mubali na lobi na yebisio telema na yebisio abi teke lamuka abi telema oh abi molenge mubali na yebisio telema jeune homme telemaki na zebisa mutu moko makambo elala na vie na yo ezo telema gibalo elala na vie na yo ezo telema musalo elala na santé na yo ezo telema dossier wane simbaka te ezo telema nzamba pambolo ndiko zoloba amen ndiko zo comprendre nzamba ngala musa dossier papa moko angala musa dossier mama moko angala musa dossier ndeko moko dossier wane simbaka te elala kaka bien aimé dans le Seigneur Christ azo telemisango azo lamusango na butwa lelo makambo ezo lamuka na butwa lelo makambo ezo changer na butwa lelo litatoli ezo kota na butwa lelo tout doit changer bien aimé dans le Seigneur Christ est en lobby bien aimé dans le Seigneur abi jeune homme je te l'ai dit na yebisio yango telema jeune homme bien aimé dans le Seigneur sikazalaki la bedi et la mort sasi mowe pa zalaki afandi na zesa mutumoko ngoba mwana zaki akokufa azonga kina bomo nyose kufa na ndaku na yo ezonga na bomo na butwa lelo nyose kufa na santé na yo ezonga na bomo ata matrice kufa ata tolo na yo kufa ata ba reine na yo kufa ata postate ne kufa pendant que no loba Christ azozongi sango na bomo na otea lokola prédicateur à bonne nouvelle nyose kufa na vie na yo ata muteme kufa ata tension comme na ba problème komata kokita tango nyoso mais na butwa lelo Christ azo restaurer nyoso c'est lui qui restaure yemta restauraka azo restaurer santé à bateau a restaurer misala à bateau a restaurer vie à bateau Christ a restauraka alinga longo la détresse asilisa ko le na vie à mwasi oyo de la même manière alinga si ça peut ko le na vie na yo papa anga si ça peut ko le na vie na maman Christ atanga lobi mono zaki na kata cercueil mono mamaki poba ke no kokunda destination échangeaki akende sous cimetière te bakende ne sous cimetière te na zo sa mutumoko Christ alinga changer mudela mutumoko anga changer jela mutumoko anga changer destination mutumoko alinga changer bandoko memo na cimetière balinga changer azongso na ndako na buta lelo azongso na ndako na pokwa lelo azongso na ndako na pokwa lelo mon frère bandeko bozana Amérique Christ alinga zongisa na ndako alinga zongso na ndako esana meluka ndongo zondima Christ azongisa papa moko azongisa mama moko azongisa ya moko azongisa ndeko moko Christ azongisa bien-aimé Christ tango bien-aimé tango mwana alamuki et la Bible dit bien-aimé dans le Seigneur azu mwana wazaki ko lamuka azongisaki pa na mama na ye Christ apesaki mama ote mwana okufa apesaki mwana oyo mama oyo mwana zalaki na bomo na zesa mutu moko Christ akopesa te loko ekufa apeso libale kufa te apeso musale kufa te apeso bana bakufa te apeso ba projet kufa te apeso vie de prière kufa te apeso makambo kufa te apeso ba relation kufa te apeso ba projet kufa te apeso destiné kufa te mais peso oezana bon moi peso oezana bon moi parce que azab bien aimé dans le Seigneur il domine sur les morts il domine sur les vivants azanzambo azali nzela azali solo pe azabo moi apesa ka tena ba oye kufa ma pesa ka oezana na bon moi. Merci bande ko balandi radio parole vie bande ko nanga basi pe amibali ba bozami porte à travers le monde entier. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Il y a émission na biso mokola lelo bien aimé tikangolo bolingo pe bolami ya Christ bilabino tondi ma ke Christ aozanga to ko sala bisongolo pe ko sala biso bolam. Merci bande konanga ya basi pe amibali. Merci na kulutu David Poutou télévision merci na Chris Kundenga RPV télévision kola kansayo merci na Nataki Futa elongono de la Fativi kola sala no bolamu merci ndekonanga Kaiskani RK Pro TV kola sala bolamu merci na bien-aimé Otobenga ka Bogo Sanderson Matufungele elongona chiffre 9 télévision pena de la TV2 merci na Prince Mavuba télévision merci na Juve télévision pe bande konyoso merci na Irène Masiando qui télévision kola Sumasia Nazareth akansabino sala binongolo pe bolamu ce qui Christ a misongérité na bandi to kutani bongo lobby vendredi tikangolo bolingo pe bolamu ya Christ bilabino merci que Jésus Christ oyebisa kinga na tuna mama Esther yembe yenda koyebisa nga vérité ya sekele na yo papa génial oyebite ke mokili e bouger bato nyonso balingi basalela kaka ku champion la joie de vivre ne makambo biso zigida kambela liberté baby sika nyonso oluka kaka ku champion
eza peti na baprovince. Kasi sikoyo tokolambela yango nini, sikoyo tokosalela yango ndenge nini. Bato bazolela champion nga binzamba lola kosemba loboko mpe leki makasi eleko yemba moko na kosila mbala moko naye kosomba 200 carton ya champion po champion mpo na ngai abetaka ngo dada champion nde makambo champion kaka nde makambo so na kati ya victoire kaka yeti toza awa donc boye ebele donc mingi ya bamama baosepela mpe ekosala bien na mboka na biso Congo bien ku champion makambo yango oyo ozomona bino moko de champion makambo yango oyo ezongisi mabala ebongisi soki mobali akimaki yo ayebi kolamba te mama ku champion nde makambo ezongisi mabala ebele. Au commencement était la parole, et la parole est Christ. Radio Parole Vie, la radio qui donne la vie à travers la parole. Zambe, nasali mokili onini na kimi kichasa makamu. Nazongi suna mboko yo biloko ekei. Bakoli ekei ngai bakoli na ngai. Bakosi. Mais kamli bozolela yomona nzela. Sinanga makamu na makamu. Bana poto basungi nga bakabeli nga babiloko ndenge na ndenge. Akisaki biso kuna agence yango. Ezalaka agence te lupango ba. Omoni na France mobimba. Europe oyo. Surtout na Île-de-France. Île-de-France. Agence ezakaka moko. FB International. Mutuka na cheki ekei ngai. Omoni FB International. Yango yeyo. Ramassage yango moko. Omoni FB International. Yango. FB International. Ezakaka na Congo Kinshasa kaka te. Sikoyo ebakisi pe ma voyage ya Angola. OK. Lelo pe bato bazotia même express awa na France, bato bazwi na Angola. Et bongo pona biso to pe ba nyonso baza pe na mbongo. Na FB International, transfert ya mbongo pe sala maka. Ce côté na 12h30, 12h31 mutazui. Même na Angola, ceux qui ont fait si mbongo en France, ne connaissent vie à partir d'Angola peine. Bon ça nzambe évangéliste kosi. Na nina tuna yo mulu. Ezala mutu aza na mutuka. Ezala mutu yo asombi eloko nyonso oyo aza na ngoposa. Danilité ya kanda. Na kata FB International, ezala mituka totindaka. FB International. Nandimi nasali erreur. Kobanda lelo. Vina ngai kotinda biloko na Angola, na Kinshasa. Na kobanda kosalela agence FB International. Et pas ya Fiston Basende. Telemela FB International. Façon na kopakola ye akolapa. Alors, abonnez-vous massivement et surtout n'oubliez pas de décrocher la cloche de notification pour ne rater aucun de nos programmes. RK Pro TV.